Mais ça kiti okipa biso te. Mpo na osala carte d'artiste ebunga, oke kuna ofuti 5000 francs ya formulaire, olesi bapapa na bafonctionnaire mifa mifa mifa, okomi na 10 $ avant obima wana, okie na ministère mpo bazwa capture, tu paies 30 $. C'est trop. Jael Show, on a marre de ça. Lelo on est victime na bapays ya libanda mpo na mboka, on a rien. Na bene oleka so émission te, akopani osunga na émission, nayebisa bandeko, parce que bacombattant oyo baexista na mboka ya Afrique ti baza bacombattant, faut respecter. Sans blague, naza na Afrique du Sud, bandeko ya poto, tomona baévénement basalaka, bamaki na parapluie, tomonaka bango. Laisse-moi vous dire, nos frères, nos sœurs, toza na un mot à dire en tant que baéducateur ya masse. On n'a pas le temps ya s'exprimer parce que lendemain on va laisser Ayanel, on va laisser Andy, on va laisser Hop, Ahmed Zogouès, Fef, baorphelin, bana bazangi baboti, parce que tu avais dit la vérité devant la tête. On a marre. Somo. Siko mingimingi mpona lelo, message ya ngai eza adressé na bandeko na biso bakombata, bana libanda mboka, badiaspora. Please, mutu na mutu afuta pe na ye. Oyo asalaki mabe, afuta mabe na ye. Ezalaki no parce que comédien wana asalaki boye, mao nde afuta. Bolimbisanga, bana baza na kasi, bana bazali surtout ke mboka lokola afuti, bokopimelanga yango te. Please, andi aza BBC de Jobo, ma copine de dedans, luka mwa, luka Didier Chombo, luka Blaise Kalasi, le descendant de Jésus Christ. Blaise Kalasi, luka ya Jean René Golo, code Afrique, code RDC Afrique du Sud 0027. Yebisa Jean René Golo, naza innocente. Baoyo basalaki baconsommer mpe na bango. Jael Show, batika nga nakende. Président Louison Ombata, bobunda mpo na biso, bobunda mpo na biso. Boyeba keno moto asa papa boni, boyebisa bandeko keno oyo asalaki likambo ne aconsommer mpe na ye. À quoi bon? Jael Show na ngai, naza Mao Gifule. Depuis naya Kinshasa, bientôt un mois, je n'ai rien consommé ya mboko. Basali baréunion, bakei, nake te. Balongwe mboka, bake boma, soki Goma, nake te. Siko ngai nazala ekila na bango, nakota te mpo bango baliaki. Vraiment. Excusez, lelo soki bapropose nga ata 20 000 euros mpo nazwa, nakozwa te. Je vous jure devant Dieu, na tete ya mwana na ngai, na mwana na ngai na Kitambo, na nsima ya Kitambo. Maxi Bio Café yango. Akone pas demande. Hémorroïde ekodimine oyo ya diabète. Wana nde avant. Sous réserve. Yango te. Kobomba te, mpo ozalaka yo moko. Expliquer moninga so aza na problème na couple, expliquer mama te eloko ezobongisa biso na couple yango oyo. Tout ok. Bio Café ekosala biso nzoto elengi, tomela kaka na bino yango. Force mbetu danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko, tomela yango, tomela yango mpona santé na biso. Ezali nde tozolokota papier elenge ya Kongo. Glodi Diasika, la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Hey, Tracy Mbelenga pro kaka. Et voilà, Jael Show, oui, est votre humble servante. Hein? Naza wana mpona kopesa bino tellement elengi oyo bolukaka. Bobi Jael Show, bomoni kaka na elengi ya Congo chez Tracy Mbelenga Pro na Glodi Diasuka. Babi bafani na ngai basekaki mao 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 mao. Bon, naluki ye 2 semaines, azalaki occupé occupé. Lelo nayokange na lie place bazotourner banzonzi, ntalaka tournage, nayokange awa. Nayebi ke émission esalaka elengi makasi na le boss, eh, Bobi le vénérable, le grand maître, le grand marabout, le grand magicien, azalaka moko. Bobi leve choisi matata. Biso tozalaka na chance mpo tozalaka na bango, toliaka na bango, tosolaka na bango, tobenganaka na bango, ayambi yo na nkombo na yo. Et puis sans oublier ye moko ya Willy Mouchen, le code mondial, azalaka moko ya Willy Mouchen, le code na bango nyonso. Micho Pangasudi, hein, Mishpa na Dublin, ya yo yango wana. Ba biso na mona namonaka Tati Lopez, mobala pembe honorable. Babi Patricia El Kusu, Bibi Yoali, Anisette Manoka, ya Tanto Mwanzo Motema Vieux Gilles, émission no yango yo. Nayebi te moko kosala entrée na ye mpo bato ebele bazwa luka invité na biso ye yo eyindi. Bonjour mao. Bonjour Jael Show. Babi show na show na internet mikolo ba banda baokoka te. Nga nalobi te. Nayoka yango, namoni boya mpe tournage banzonzingo ozongeli. Oui, toza toujours na banzonzi ndenge ezalaka kaka. Nazongi te mpo nazalaka kaka. Eza kaka keno tellement théâtre yango ekomi na mwasi neti to baka ekufi nango. Donc nzonzinga eza vraiment comme nde nzonzinga ezalaka te. Donc na ndenge kaka nzonzinga ekomeli na tournage, donc tellement eza presse, faut respecter yango, surtout que eza Jael Show, petit na nga moko, leki na nga moko ya makila ya ndako depuis Jubek. Donc il faut kaka naya kaka nde na ye. Donc voilà quoi. Nasepeli kozwa yo. Boni basanté? Boni baactivité? Namoni ozongeli. Oui, l'activité, ça va. D'abord, santé d'abord, ça va par la grâce de Dieu. Nzambe osala na mawane tokoti na 2018. Donc tozo évoluer kaka na mawa Nzambe. Eh, l'activité, ça va aussi par la grâce de Dieu parce que tozo continuer toujours na banzozi na biso, bien que mosala ekomi neti ndenge ndenge, mais on continue toujours parce que tolingaka mosala yango. Tokotika kaka te mosala yango ekufa ekufa kaka nde bato baoloba. On est là pour défendre notre métier, donc toza wana, voilà quoi. On est là. Plus na bafilm, ndenge tomoni Esil Peshanga auto tourner film loka banigérien, namoni bokomi base plus po bando tourner bafilm bo, mais baproducteur baoboma bino te. En fait, neti sikoyo bathéâtre na biso, totala vraiment baproducteur te, tokomi biso moko baproducteur. Donc tozoproduire biloko na biso moko. Donc coup de chapeau ya Esid Peshanga ndenge ya asali film na ye. En tout cas, ça marche, félicitations. Donc on est là, biso tokeka na ligne yango, toke kaka na ndenge wana. Tobaki théâtre, omoni Jael Show ekomaka aire moko boye neti kaka bacongolais baya na badiaspora, neti théâtre na biso tolinga yango te, balingi bainsalité mingi, babétise eleki trop, eza terre à terre. Nayelesa bandeko, eza mpo na biso te, eza ke mboka nde ezomela biso na bongo, parce que libanda eza na bato oyo bazosupport ba, comment, culture ya mboka na bango, mais ya biso, on se bat pour que tozalaka ya biso, tosila te. Dans ce sens là, toza kaka wana mpona kodébattre toujours kaka kaka théâtre na biso lokwa tolinga yango. Tozwi ntango oyekola yango te, mais tozwi temps au moins ya koapprendre yango juste mokie na bagroupe oyo tozala, parce que nga na bandi mpe Elombe. Tozwi parce que Elombe aza mwana ina, ntango aza mwana ina, c'est-à-dire ye na ina na Elombe na groupe Simba, toapprendre yango na groupe Simba. Donc biso bana ya groupe Simba tobima, toza na mwa lolendo moyo parce que papa na biso a professeur déjà. Donc toza na mwa lolendo ya Elombe Sukari Kokambala. Gros bisous à toi, mon vieux, mobala mama Soleil. Donc on est là pour nous défendre juste métier oyo biso olingaka. Mais bon, banigérien vraiment, biso na bango tokokani mpenza te, parce que bango nanu gouvernement bango ekoti masolo. Oko jamais kobenga lokwa mawa ya mboka na bango kaka boye te, lokwa kanto ya mboka na bango kaka boye te, lokwa brifi nani la merveille ya mboka na bango kaka boye te. Aye kaka mamoto José de Londres ya mboka na bango te, aye kaka de ye moko boye na producteur, non. Donc il faut passer d'abord par ministère ya culture et art na bango. Osengi bango acteur, bayebisi yo combien acteur wana akutaka. Après, oui, ça se passe comme ça. Toza bafriend na bango na bafacebook, oyo oyebi, na bagoogle, tokutana na bango. Yo oza mwa poto, oza te keno oza moto oza limité awa, oyebi makambo na oloba. Tokutana na bango na bagoogle, na bafacebook, tozosolola na bango. Toyebi ndenge nini baninga libanda baévoluaka, toyebi ndenge biso toévoluaka. Mais bino mo bomipesa ya mosala na bino respect te. Non, non, Jael Show, biso te. So baimposaki mpena ata gouvernement ko elingi ebanda mpe mao mo bava bainvité, ozwi mpe moke, mais bino boyaka sans manager, sans nini. Jael Show, bongo te. Nalobi na bande su bongo te. Nga naza na avocat na nga, avocat Sami. Naza na avocat nga nde naza boye, naza na manager na nga, aza libanda mboka, aza le baoba, comprendre, le baoba. Napesi ye mbote, Patrick Malevin da mosika. Donc naza na manager oyo aza mosika, naza na avocat oyo aza awa. Tellement makambo yango mboka na biso esa biso na esika yango te. Même si manager azali, avocat aza, aosani. Parce que il faut ministère culture et art à reconnaître que non, Mao Givule moko boye aleka na groupe, na groupe Simba Elombe, aleka epa ya Ngadedia, aleka epa Caleb, tu vois un peu. Moi ba respect wana ba peso yango pour que non libande pesa. Tandis que on est là, ben on est là, on regarde tout. Mutu moko asala médecine, lelo aza ministère culture et art, ben. De toutes les façons, par rapport bandeko bana na biso libanda ba diaspora, bo comprendre que je suis un peu limité là parce que je suis au Congo. Donc c'est ça. Non, je suis limité, limité. Mais je vous aime beaucoup, je suis limité. J'ai beaucoup à dire, mais je suis limité. Les jours où je serai à Cape Town, Durban, Djoubek, tu vas parler. Ben, Cape Town, quoi? Pretoria, mboka ya le coffret de la Pretoria, Kelly Kamuhanda mobali ya mama Nadia Masak à partir ya États-Unis, ayebi ke non loba. Mais comme je suis là au Congo, président Kinshasa, ben je suis limité. Donc voilà un peu. Donc pour dire que biso moko te Jael Show. On est fiers de ce qu'on fait. On est fiers de nous-mêmes. Mais on est limité ya ko ya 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 ko s'éclater, ko expliquer nini mao azali. Jael Show, on souffre beaucoup, ma chérie. Depuis on a commencé le théâtre ici au Congo, si je me souviens bien, depuis 2000, depuis 1918, avant même Denise Moulouka exaucé à Botama, en 1999, naza déjà artiste comédienne. Trop limité, ma chérie. Ok, donc on se retrouve ndeni na groupe ya Ngadiadia. Bon, na groupe ya Ngadiadia, na se retrouvé parce que petit frère na Gelo Givu les Megaboul. Ando de, j'étais trop comique nanda quoi. Naye ba obina te. Ça c'est dossier na obina pour na bango na bina na contre-temps. Sivi Givu le motema toussé mikani, maman na fef mikani na Jobu. Na jetu Givu le motema aimé do kabangu le passe à fashion Nzamba Liège. Molesa bana Congo na kata Belgique ba yebi que yana biso bobina te, na boyemba te. Donc sono obina ba pona bango na bina contre-temps. Parce que Gelo Givu le Megabout ane sanga oh. Mais keno saka ba théâtre wana. Yo peno da comédien. Trop parler et kotingai na s'intéresser nango. Et voilà, c'est pour ça que luka elombe sukari. Na kepe elombe na groupe Simba na komosat quand on change te eza mabe Jael Show ndo luka nga na tournage. Donc quand on a briefé ba otanga mal à l'aise na yam stina suka na papa Henri na ko ça même permission. Mais bon voilà quoi. Eh, et, donc, bah, la théâtre. Donc voilà quoi. Donc, eh, et bon, on est na innocent pour bino beaucoup dans ma salon. À cadre on a c'est émission, aboni beaucoup. Au moins en théâtre. Donc voilà, bon comprendre ba diaspora que na makambo théâtre tant oye dada na li à tournage et ça ka buzoba na buzoba. Quand au briefing Yams papa Henri Tambaza, donc bazaka bêtise na bêtise. Donc voilà, caméraman na biso te maza pro à comprendre. Donc voilà quoi. Donc nde na ndoloba et ça là que na musala ngo tolinga na biso yango na kepe elombe elombe nakuta ba Anska Songo nakuta ba Bob ba bandeko nakutaka bayambanga mpe gentiment na continent na nga mpe mais bapesanga chance te ya kosexprimer, ya koexpliquer qui est Mao. Et après ntango nyonso elekaki wana me nalongwai naye na Shosho Olenge Gianni fait papa na ndisa, je te salue là tu es papa na Déborah, papa na Lasconi, papa na Janelli. Donc voilà, salut à toi, bonne année, bonne année tout ça. En mois de janvier, première mission na ça en mois de janvier za yo. Et puis donc voilà quoi. Et ça là que Johnny Fay amenga na Shisho Lwenge tage Shisho Lwenge apo Firenze le parfait de bonne odeur mobala la reine des Amunda puis vient nga kati bazwinga ba pesinga rôle parce que ba terre na ba actrice wa Shisho Lwenge balongwa Shisho Lwenge comme na carence ba fille Picasso alongwaka, Mami Dzogisa alongwaka, Kadogo alongwe, do bapesinga charge ya Shisho Lwenge na beti yango dada tina suka. Jael Show ba comprendre ya Mao Givule mwana mopende 100%. Donc maman ezala nango bien ti lelo mpe kenda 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 nango. Donc na beta yango toujours bien coaching na masa na ngai. Papa Henri de tous les temps, de tous les jours. Donc vedi masa nango tokopirane na kinsoki. Babi masa mwasi mbala ezala te, mais biso ezala. Ba oyo bayebi ke mama masa na ye, ba oyo nga bayebi ke no papa Henri masa na nga quoi. Donc voilà. Oseretu ekoma ndeni bokoma libala na Jani ti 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 bobota après koma sous bêtise. Lelo mpena nga nayokanga yo mpo nga mpe natala ye baémission mosusu, paraît ke Jani na mwasi ne bakabwani, mwasi ne abeta histoire ke yo ozalaka pire sœur na ye, ye ayaka ko théâtre, tout ça, mamobona ndenge Jani ayaka kodéranger ye, donc c'est ça. Ah, boss Raf Ngindu na mosika États-Unis ya yango oyo. Jani ashoka yo? Non, même pas. Yo yo yebi vérité, non? Ikomeno ndeni bolingana? Na respecte parce que oza chroniqueuse, ndongo tuna ifo na répondre, mais de kati oyebi nini eza nini ye na sika nango yo aleka ndako. Bayokaka. Ah, Jael Show. Bango bayoka kaka. Ye na ndokima odesime mpo na show na show nayebaki. Donc en fait ba bandeko baola nanga partout na monde, na diaspora, bayebi oyo eleka, bayebi na oyo eza lelo, parce que omoni biso bato tokanisaka oyo tokozala lobi, mais eza oyo Nzambe akokanisa mpo na biso te. On regrette parce que choc ezali, tu peux regretter, tu peux dire n'importe quoi parce que on a un problème, mais tobosanaka destin ya Nzambe. Atake chrétienne na regrettaka, oui, mais après ntango naye comprendre destin nde Nzambe aomemela nga, na regretta te, na souhaité ba bonne chance et puis mpe na part na ye asouhaitanga ba bonne chance. On évolue comme ça, mona ndako na ye be nyonso ezokende bien par la grâce de Dieu, parce que omoni des fois bafrançais baloba en quelque sorte le malheur est bon. Des fois malheur moko ya, je crois que malheur peut juste peut détruire, mais or que malheur eye mpo elakisa ya. Maintenant là, je suis sage, c'est pratiquement impossible. Un mec là, dans les néa là, ça non, ben tu viens pour manipuler ma give. Là non, là ça va pas. Mwana bino na âge? Par rapport à ça, hein? Mwana bino na âge? Mwana biso, Andy Star, fils à maman, a 12 ans. Il est né le 1er juillet 2005. Donc, cette année, le 1er juillet, il aura au moins 13 ans. Imagine. De papa na ye asola na ye, akipaka ye normal? Ben, auparavant, non. Auparavant, non, parce que je voulais pas que non, aza contact à tout moment avec mon fils, parce que ngane tozalaki nanu contact ezali na bien mingi te. Je voudrais pas que non azala na on dit. Ben, j'ai compris que mwana bato aza mwana bato, babombelaki te. Andi lelo okolakise mutu oassure, mais en tout cas il reste positif. Quand il dit non, il dit non. Oko imaginer mwana 9 ans à l'époque azokota azo na internet po ayeba nini ezo se passer. C'est à l'âge de 10 ans, Andy me dit: «Maman, s'il te plaît, tu dois parler avec Padjan.» Nalingi okosanga na masolo te, oyebi, me omemi nga kaka be. Bosolola normal, bokoma osolola na bino, bobenganaka? Tu vois, peut-être nga nde nakoki koéviter yango parce que naza na engagement na nga, naza na engagement na ngai, nakoki koéviter makambo mosusu. Mais mpo na Ndi, il est possible nasoigner chaque jour et à chaque fois. C'est le père de mes enfants, ma chérie. Nazala Jael Show sans moi, nayebi nde babota te. J'ai un enfant avec Johnny Fay, deuxième enfant avec Johnny, bien que aimerait dire que son âme repose en paix. À chaque fois quand je parle de Johnny, je me rappelle de ma fille, tu vois. Donc na, le 9 septembre, bah, Denise, le 9 mars, je crois 10 ans. Alors ça 10 ans donc. Esala ndeni komona petit na yo asala bêtise? Est ce que olimbisa? Jael Show, yo yebi masolo nde ezalaka. Donc ngai na problème ne te, nakolimbisa te parce que na likambo na ye te te, na likambo na ye te. Aleki na yo aye na mosala, asala bêtise. J'ai pas leki. Gianni a pesé sur 120 kilos, on supporte Gianni tous les deux. Donc il y a pas leki, il y a pas yaya. On est les amis, on est les comédiens, on est les, comment on appelle ça, les collègues, hein. Na voix surtout ba collègues. Y a pas yaya, y a pas leki. Toi ba collègue donc quand tu supportes déjà la personne là donc à 5 kilos ça dit que non oza deja mwasi donc y a pas nanga même pas masolo je suis Mais ntango oyokaki bapanzani te yo mo omonaki Nzambe afuti bango? Ben Nzambe afuti bango te, mais nakoloba bango te, mais je te dis parce que yo oza oza leki na nga ndako, donc na ascension na yo nga na solo na Jani Fai na esie mpo nga abenga ebe Fai na ndo benga ebe Fai na ebe Fai okobungisa nyonso oyo ya yo, mais okobungisaki Jani te. Jani a comédien moko aza doux, aza bon, a gentil, c'est un bon papa sans commentaire, hein. Naloba yango en tant que toa na année ya sika, eza mois de janvier, eza première émission na passé et puis il faut koexpliquer ye mo batéléspectateur mpe bafanatique na biso bacomprenaka. Tomona lelo na baaméricain bazosigne bolingo, baosigne yango ya un mois, une année, 5 ans, baosigne contrat ya amour, tobota bana mibale, après wana tokabwani. Ça c'est fait, non? On est des stars, on a compris que vie na biso ata tobombi ya suivi. Donc nasolaki na est-ce non, en tant que papa, en tant que responsable, nayebi na bolingo jana azala yango mpo na bana kokoka banone jamais bana mibale pa mwasi. En tant que papa ovive mboka moko na bana wana, batela bana wana lokola bana na yo, zala na bango, boma moto ozongana. Nazala premier conseillère apesa Jani conseil parce que j'ai trouvé que non, makambo yango ekomisi ye neti kaka lie te na bato bayebi Jani bien te, na bao bayebi ye bien, ekoma kwa sujet ya moquerie na bango. C'est le père de mes enfants, nabosi na ye Andi, bien que merdi aza na nga te lelo, aya Nel Fortune aya. Donc nako koignorer, tu vois, dans la vie il faut être reconnaissant aussi. Okobosana makambo nyonso, makambo mosusu bakobosana te. Naloba yango Jael Show, conscience na biso bakosa yango te. Lokola bakosaka conscience te, nga mona okoza conscience na nga te. Je sais que c'est le père de mon fils. À tout temps nyonso andi ani ma allo maman, des fois abenga allo chérie, t'as parlé avec papa? Non, oh maman, tu sais pas comment pardonner, tu pries, non? Ok, je, non, je t'avais trompé, j'ai parlé avec papa Gianni tout de suite. Tu vois un peu. Donc moi, nanga, aza trop internet, Jaël. Ayebi ordinateur, ayebi téléphone, niveau mona kokosa lisusu te. Na moment oyo nakomi nakokosa te, nayebi ke bafanatique na nga baola na nga na libanda mboka, badiaspora basepela te nde na otanga nkombo ya Jani makasi par rapport makambo eleka. Mais vous devez comprendre qu'atake bapapa ya libanda, bapapa européen, bapapa sud africain, boyebi importance oyo bino opesaka na bana, que jamais nakotrompe mwana ntina âge ya 12 ans. Ata nakosi ye, anza akende apikadili, ake kose faire coiffer, aoki na salon baobeta lisolo ya mao na Jani. Donc en tout cas sorry na bandeko bozwa na ndenge bozwela yango. Opesaki ye conseil, ayokaki ye Jani ke azonga na ndako? Ben oui, ayokaki parce que baza en couple, bazongi, baza ensemble, bazongi nde baza ndako mo. Baza motema kopesa motu conseil azonga place motu asala mabe, makambo mibali oyo. On ne change pas l'équipe, ma chérie. On ne change pas l'équipe qui gagne, comme on dit. Vraiment. On ne change pas. Tu vois, histoire ya vie na biso tokochange te. Tokokima mwa moke, mais koattraper yo avant. Alors pour ça, en tant que star, je dois dire la vérité devant population nanga parce que nayebi ke Fifi Kongolo aolanda nga, mama na Keren depuis Paris, aosepela te. Fifi femme d'honneur aolanda nga passe à Lyon, aosepela te. Karine Mané, sa grande sœur propre, aolanda nga passe à Londres, aosepela te. Ya Lili Mobila nzila, donc kuna yatenga kombo na ye, baosepela te. Noela Etamba akozwa métro ake Paris po ake kotomboka parce que natangi nkombo na ye. Rose Tamba depuis Norvège, grande sœur propre, mwasi ya Aigle 1 Kaba. Oza mwasi makasi parce que après choc po telema ovoyage oki Afrique du Sud, ozongi, parce que naza mwasi, je te comprends. Oza grande sœur na nga, nayebi choc nde ezalaka. Motu moko boye ozalaki na ye, bozalaki bien, boboti, avoyage, abengisi motu oyo ozalaki peut-être oyambaka ye na mouvement, osolola na ye, olakisa ye bachemin ndeti petite sœur, abeti mbeli na mokongo. Après choc wana otelema tanke mwasi, okenda baAfrique du Sud, ozongi lelo mpo oza maro. C'est pas facile, hein? Mpe ozwa likanisi ke obengi moto yango, okende kozongana na mwasi na yo. Nzambe fafuta. Papa na peso merci na motema malamu wana oyo ozwaki courage obenga Gianni po azonga na ndako parce que tomoni biso sur internet Gianni déjà aboyaki ndako, aboyaki mwasi ne achangeaki déjà ba boule, mwasi asalaki ti ba émission komona yo ozongisi ye ndako. Nga na biso félicitation. Merci beaucoup, Jael Show. Oyebi, à part kozala artiste, naza chrétienne, naza mpe na père spirituel moko te. Mo place ko mbilinga mbilinga eyaka ebanda oya ebande na vie na nga. Pour le moment, naza père spirituel moko te. Louva Ekaola, c'est mon pasteur qui m'a baptisé na mai. Papa Justin Mose, pasteur na nga oyo akamba nga ti lelo. Pasteur Oli, oyo asunga nga ti lelo. Nana bapasteur oyo baza toujours peme peme na nga. Naza pasteur Jérémie na Point Noir, oyo asoutenaka nga na mwasi na ye mami, balalaka pongi te mpo asoutenir nga. Naza na pasteur Emmanuel Mukanda Mbiye ya église Fef Ministre na Afrique du Sud, na Afrique du Sud wana Jobo na Yoville. Pasteur Emmanuel Mukanda Mbiye oyo asimbaka nga mpenza depuis Jobo, tosola na ye. Donc naza mwana oyo, mwana, donc naloba ndeni, mwana elaka. En quelque sorte, je peux dire que je suis chrétien oyo ke bapapa na nga bayebi vie spirituelle na nga nde bazosupporte ngai, basoutenir nga. Tu vois, choc ekoya parce que déception, moto akoboya yango te. Tu peux être mon ami, tokabwai na yo, esalanga mpasi parce que toza na basecret oyo ngai no toloba na basecret wana. Sikoyo esalaki no toza nga na yo te. Est ce que tu vas garder mes secrets? Est ce que okoetale nga devant bato? Tu vois un peu? Donc point d'interrogation wana etikali makambo ya Nzambe. Mais en tant que chrétienne, na pardonna, napesa conseil mpo na mon avenir andi, parce que il m'avait dit: lelo soki naza bien, anza ozala bien. Lingala na Jael, nakoka yango te parce que moni ngai naza motu moko oyo na vie lelo, je n'ai pas eu le temps ya koleka leka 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 5 mibali ou 4 mibali avant ye. C'est peut-être après ye nakotikala. Un jour, quand je pense à quelque chose bien, nazwi déception mosusu, je reste là, nalali na mbetu, naotala plafond, je prends mon téléphone, nabandi koraisonner batemps passé na baprésent na bafutur. Peut-être aujourd'hui, mais pas na ntango na ye, parce que à son temps, je pensais nayebi ke no nde eza boye. Naokasaka na motu moko ndenge mise na biso moko ayeba, ayemba ke bayibi nga bolengi, bayibi bolengi na nga, quelque chose comme ça. Jean Goubal ayemba yango. Mais lelo ntango nakoli, na comprendre, le 6 juin 40 ans, j'ai compris que donc naza mwasi, naza maman, je dois toujours pardonner. Et puis après sikoyo nde après 41 ans nakobana compte. Après 41 ans, 40 ans nanga, 41 ans, nakobana compte nani nazalaki, nini nazalaki na ye te. Mais avant, c'était pas le cas, parce que azali motu moko azwaki nga mpenza, j'étais encore trop jeune, innocente na makambo ya bolingo, nayebaki yango vraiment pas trop. Guy Basket na Panama, mokonzi ya DPI Guy Basket na Dudu Akelewa, Dudu Akelewa, Guy Basket, Patricia Mutela na kati ya Belgique, Mireille otangela na kati ya Paris, bayebi ke no makambo oyo eza solo, parce que bana baza bato na bandi na bango bu jeunesse na ngai. Et puis mbala moko na longo wana nakomi bango na maboko na ye. Donc voilà. Conseil lelo na bafille ke okozala bien na motu, lobi asali yo mabe, lobi apesi yo mbeki na mokongo, okopesa conseil na bafille, et puis kopesa conseil na mibali, okopesa conseil en direct na caméra na biso? Merci beaucoup, Jael Show. Na caméra, na bapesa conseil que bomoni, ntango tolinganaka en tant que ami, c'est pas pour rien. Tozolingana pake, tomelaka masanga, tolie motu antaba, tolie makoso, vie esuki wana. Bato ntango bosangani basi basi lokola bacamarade, lokola ngai na Fifi Kongolo, camarade na ngai, tosangana, on est là, tose conseillaka. Ngai na Mimi Maes à partir ya États-Unis, toza na toconseillaka. Mimi aconseillaka ngai, na conseillaka ye. Elodi Nkere, totangi na ye na université na ISP Gombe, na pige nanu toyebani, topesa na conseil. Ntango basi basi basangani, c'est pas pour rien. Biolobi Nzambe asangisa bato pamba te. Nzambe asangisa bato mpo na raison moko quelconque, mpo na but moko quelconque. Donc c'est-à-dire que non, Nzambe akosangisa bino lelo, bino bomona yango kaka normal. Mais ayebi ke Jael Show na Mao lobi bakozala boye. Na ya Afrique mbala liboso nakenda Cape Town oyamba nga. Ça naloba bango devant caméra bana ya, ya Pretoria, Cape Town, Joburg, Durban, vie na nga Claude Omeyata. vie na Claude Omeyata bi référence ya congolais na kati ya Durban. Bayeba ke tosanganaka pamba te. Oyamba nga okipanga atake grande sœur ya RDC. Lokola ke star ya mboka no. Opesanga opesanga no toyebi. Osalanga osalanga oyebi. Olongola ba coiffure nango chanel na moment moko donc wana ya grâce ya Nzambe. En tant que artiste nakota Jael Show na remercier na nini. Moko na sa théâtre na sa théâtre ya Msiambe. Nabi Jael Show gros bisous à toi, merci beaucoup. Oza na Kinshasa. C'est ça. Parce que nous les artistes, on n'a rien ya kopesa bino bato botalaka biso parce qu'on n'a rien. Mais ça qui tient qui pa biso te. Mpo na osala carte d'artiste ebunga oke kuna ofuti 5000 francs ya formulaire olesi bapapa na bafonctionnaire mifa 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 okomi na 10 dollars avant obima wana okie na ministère mpo bazwa capture tu paies 30 dollars, c'est trop. Gel Chaud, on a marre de ça. Lelo on est victime na bapays ya libanda mpo na mboka, on a rien. Na bene oleka so émission te, akopani ozwinga na émission nayebisa bandeko parce que bacombattant oyo baexista na mboka ya Afrique ti baza bacombattant, il faut respecter, sans blague. Naza na Afrique du Sud, bandeko ya poto tomona baévénement basalaka bamaki na parapluie, tomonaka bango. Laisse-moi vous dire, nos frères, nos sœurs, toza na un mot à dire en tant que baéducateur ya masse. On n'a pas le temps ya s'exprimer parce que lendemain on va laisser Ayanel, on va laisser Andy, on va laisser Hop, Amazing Grace, Fef, baorphelin, bana bazangi baboti parce que tu avais dit la vérité devant la tête. On a marre. Président Mike Alomba, le général Katakata, général le général, général Mike Alomba, général Malila, Maître Ninja, Maman Michou, tout le monde, Cheke, voilà, Cheke, Cheke, Cheke Mente, bino bato boza kuna, toza na maloba koloba. Mais on n'a pas le temps de s'exprimer parce que quand tant que tolongwa, tant que tolongwa na na Kinshasa te, quand on reste ici, c'est fini. Bokolela matanga mao, botindi bacotisation, boke otala Andy Star na Yovili wana, botali Civic Givule mama na oza mama ebele oloba mais obanga no kaka kobimisa. Nazobanga te. Mais tu es pour les combattants, oza pour mpona bacombattant? Nazobanga te, ndeko na nga mwasi, mais nazoyebisa bango bacomprendre émotion na ngai. Nafa na jobu na bango, eh? Lelo oyo bana jobu abiki maoko ya jobu te, nakofi ndeni mpo Andi aza wana, Mimi Christus aza wana, Sivi Toussaint baza ne fe faze fana tala bana Glodie aza wana. Jael Chaud, ça me fait mal au cœur. Lelo toza awa na Kinshasa depuis na ye, ça fait moins nake kotomba bavictime mpo bokoka koloba te, moye mpe boloba eza te. Naloba na bango na libanda balimbisa biso. Ata marche. J'ai beaucoup à dire, j'ai beaucoup à dire. Président Mike Alomba. Bonsoir président Masumu, ye aza président na bino ya bacomédien. Permettez nga, ma chérie, permettez ngai. Président Anderson, président Anderson na Jobourg, Feli, bacombattant nyonso ya Jobourg, ya Cape Town, ya Durban, ya poto, partout boza na monde, bacombattant na biso, nakoloba devant bino, ya pas moyen moso na sisi na Jael Show. Eh, lobi bokotize, boluke fleur please. Na na bana mibale, apa mibale na bana ebesi, natangi nombre na bango. Jael Show, nakoma ata na 20. Tocomprendre bino. Na nga Jael Show, théâtre tosala mboka oyo eza ofele. Théâtre esi ekufi na RDC, eleka na internet ofele. Siko otalaka bana, il faut kana leka Mpo nayebi ke papa Mich Mfumu aolanda ngai. Ana plus na mabanga. Ana Veta Air France aolanda ngai. Ben Kalombo le garçon fashion depuis Belgique. Baboma bomanga mpo na ye mais basala na ye mpe eloko te. Baoki voulait. Excusez, baboma ngai mais sikoyo non c'est eloko te. Pasi Jael na ngai. Somo. Siko mingi mingi mpo na lelo message na ngai eza adressé na bandeko na biso bakombata bana libanda mboka. Ba diaspora please mutu na mutu afuta peine na ye. Oyo asalaki mabe afuta mabe na ye. Ezalaki no parce que comédien wana asalaki boye. Maonda afuta bolimbisa nga bana baza na kati bana bazali surtout ke mboka lokola afuti bokopimela nga yango te please andi aza BBC de Jobo ma copine de dedans luka mwa luka Didier Chombo luka Blaise Kalasi le descendant de Jésus Christ Blaise Kalasi luka ya Jare Negolo Code Afrique, code RDC na Afrique du Sud 0027. Yebisa Jean René Golo naza innocente. Ba oyo basalaki ba consommer peine na bango Jaël Show batika nga na kende. Président euh, Louison Ombata bobunda mpo na biso bona mpo na biso boyeba keno moto asa papa boni boyebisa bandeko keno oyo asalaki likambo ne a consommer pe na ye à quoi bon Jaël show na ngai naza ama ogifule depuis na Kinshasa bientôt un mois je n'ai rien consommé ya mboko basali ba réunion bakei na kete balongwe mboka bake boma soki goma na kete siko ngai nazala ekila na bango nakota te mpo bango baliaki Vraiment. Excusez. Lelo soki ba proposer nga ata 20 000 euros mpo nazwa nakozwa te je vous jure devant Dieu na tete ya mwana na ngai na, na mwana na ngai na, na kitambo na cimetière ya kitambo nakozwa te mpe nakolia te parce que Mimi aa na Afrique du Sud Sivi ana Afrique du Sud, Toussaint ana Afrique du Sud, Jean-Jacques Mikani ana Afrique du Sud, na na famille oyo eza na Afrique du Sud. Donc nakoki kozwa jamais 100 000 dollars pour que na condamner vie ya bana na ngai, avenir ya mwana na ngai. Andi lelo ana premier CO, soki aye na mboka oyo akotanga ABC te ayebi yango te. 5 ans na Afrique du Sud atanga français te oyeba yango te na kosala yango te nazosa mwana retour na village natal. Sorry, please. Check it, Président Anderson. Euh, pasteur, euh, pasteur euh, sans rival. Président Mike Alomba. Patrick, grand frère ya Gracis Nuno. Please. Tant que bossa ba réunion, boy par na biso. Moi j'habite en Afrique. Boko prive nga mboka nanga te parce que comédien moko azwaki mbongo na depuis na nata makolo na ba interpella nga na Cape Town yo yebi na parc na tokenda sa publicité ya ya Gambela super Gambela et pas Chantal nazwa leso eteya nga ke nakoki jamais kosala eloko ya bongo donc bandeko bolanda ngai Bolimbisa nga nga mao nasengi bino pardon. D'accord. Mao kivula asengi pardon. Mao okopesa conseil na na sujet na biso tozalaki. Anzi amona Ayanel. D'accord, message non ekomi. Mais te non, message non eyokani ekomi déjà. Okopesa conseil nini na bato bazolanda kozala na camaraderie ou soit na mobali tout ça conseil po totia fin na émission na biso. Merci beaucoup Jael Show. Pona ba camarades, il faut qu'on respecte moni mobali ya moninga. Tu ne sais pas na ndenge nini babimela en tant que mwasi na mobali. Okokufa innocente. Il faut se protéger. Ça c'est très important. Ah mobali ya Jael Show nga na olingi na prouver Jael Show. Ah oyebi ta mobali wana otika ata ye moko akufa na ye te. Tu viens là mourir attaque innocente parce que tu veux prouver. Ce qui est mal au Congolais, aux filles kinoises, mingi mingi ba kinoises, na vivre na Katanga, ba katangais ba abote. Ba kinoises balingi kolakisa lokola Jael Show awuti jo eh, Cape Town na ye, faut nalakisa ke mage awuti poto nga pe na danger na afia kini. Ah mais non. Jael avie na 4 saison, yo vie na 4 saison te, wana 2 saison elanga nani soki nani nani na mbula. Soki mbula te elanga, mali eza te, bokokana te. Alors pour se protéger, yeba nini osala, yeba nini olingi. Mibali mobali ya moninga okolinga, c'est bien bon. Ekoswa ngai. Mobali na ngai mpe akolinga po approuver yo ke oya eloko te, ngai na danger. Abimi na yo, azongi mpa na nga. Il faut yeba jamais mpe namona mpe mobali bongo abimi na mwasi mo boye, camarade ya moninga, aboyi libela, akikama ya mwasi. Non, mimi bazonga après une année, osengi mwa ozonga, asengi pardon. Ntango asengi so, c'est-à-dire que tu as rien, wana eloko te. Donc waya eloko te, bobatela relation. Baloba kikama degré eleki mpe kindeko mbila bela yeba ngo bamisi ebele bayemba yango. Yeba kobatela relation. So oza bacamarade, yeba kobatela camaraderie wana, parce que lelo ngai nakobonga mpe nsima BBC de Jobo, nakobonga nsima Calvin Kanku, nakobonga nsima ya La Joie Kani na Cape Town, mwasi ya maître ya Mauricio, nakobonga mpe nsima Mami Lowa na Cape Town. Elingi oyo bateka mpo nabonga, ifo nabima na mobali no, parce que aza na mbo mpo nabima. Non. Et puis conseil mpona mibali: tolinga bino makasi, on vous aime tellement beaucoup. Ça va, on n'a pas la vie sa mobali. Mwasi ana vie te, mobali bakosa o te mpa mwasi atielako makelele sa mobali. Mibali oyo balingaka alingi ndeti mao, ndeti eloko Jani asala. Mpona conseil, okopesa bato mosusu conseil? Ah mais non, yango na oloba sikoyo eza ke non, omoni lelo biso bata TV oyo, bino batéléspectateur na bafani, fo bozwa epai na biso eza ya malamu, mabe na biso bozwaka te, parce que nous, on est les stars. Tokobeta mosu kundal mpe ndenge vie na ngai abetaka mwa kati moko na kina awa mao na bala fi moko apeyanga 5000 $, gelé nango na gelé nango. Tozwi comme tona tokóma na niveau 5000 te, tondimanga 5000, abeti 5000 $, basobenga mwa voiture 3000, na ndimi na roule nanga nango. Je comprends mpe, mais soki bato bacomprendre te, vie de star ezalaka boye ndenge nini par rapport ya vie ya libanda. Bolandaka bastar te. Toza na vie mibale tomenaka devant bino. Tovivaka na vie moko normale oyo eza keno Julienne Givule, mama nondisa grand ya Steve Givule, grand ya Jetu Givule, motema Emedo Kabango, le pasta fashion, Nzambe alege molisa bana Congo. Tu vois un peu, wana na vie mosusu. Mais quand je vais sur scène, je suis Mao Gif, la maman d'Andy Star. Donc là tokota monde ya bastar. Bolanda te makambo nyonso boyokaka bastar. Des fois ya lokuta na kasi nango, oya koya kozwa lokuta, otya na réalité, ebebisi vie na yo. Donc mimi bolandaka te, boyebi te oyo na oyo babime na ndenge nini, yo na ye bobima na ndenge nini. Tomibatela, mokili esi ebebi, mboka esi ebibi. Et puis basi ya kokola lokola biso banda 35 ati 40 ans, toza na bana, kovivre bafemme seule na Afrique, c'est pas petite chose, hein. Eza blague te. Ovivre boye, yo foluka ndenge nini osala mpo andip na Afrique se bafuta minerval par mois, ayanel amelaku mabele te. Tu sais omi koma ndenge nini moto akozala mbrie. Donc Nzambe kaka comme tosambela, Nzambe azoyede biso tokende makambo nde tokende. Bokopiaka makambo ya bastar te. Conseil gratuit: bokopiaka te. Epai na biso baennemi oyo bazalaka te. Nakodiscuter na manda lelo, nakodiscuter na spaghetti lelo, na biso lokoma na patron na biso na théâtre, bafia théâtre, miracle ya patron na biso. Po mwasi osomba ndako na 400 000 $, ah, moninga na théâtre, boss azala te apa miracle. Fatou Miracle, gros bisous à toi. Tosaka nde tosala mpo mosala oyo mpo osala ngo obwaki balombi yo nabwaki. Fatou Miracle, entre sœur et sœur, je t'aime beaucoup, tu le sais. Donc voilà, eza que ngai na ye tondi tosola, yo na nde bondi bosola. Tobikaka na mabanga te. Oloba likambo moko na récupérant sikoyo, tobikaka mpo na mabanga te. Mabanga ezalaka na ezali, mais tellement comportement na biso eza mabe makasi, mabanga na biso moya tozwa so mwa quelque chose te, parce que bandeko ya théâtre bazoboma kaka, on est victime ya ça. Et puis mpo na nga mao na bake, bolimbisa biso. En tout cas sort mutu na mutu afuta pene mikolo naza lingala oyo, mutu na mutu afuta pene na ye. Vraiment, là c'était Mao. Eh, tokomi na suka émission na biso. Nayebi ke émission esali elengi makasi na noko mbongo, eh? Baobi oncle noko. Mbongo hein ah, noko Francine à Lyon. Noko Francine à Lyon yo fozala kaka dans ça yo biso eh mabe makasi babi lelo mbele international. Ye mikolo oyo aosakala nga makasi hein ye lombele Rizi Bula. Rizi Bula mon boss mon privé eh, namoni susu natali boye namoni Anisette Manoka la Anisette Manoka mwasi ya mbongo makasi hein ye or nde or Anisette Manoka donc Manoka ye voyage eloko pamba natali koto namoni Zizi Ngombo la petite sœur de Ben Ngombo babi Zizi Ngombo natali koto namoni Edwige Ngombo Bibi Yoali Patricia El Kusu ye simbaka beauté nanga Patricia El Kusu nabosani nani Bibi Yoali yo fozalaka kaka uh, AG Fafa Longa mon boss eh, champagne overdose na bato nyonso bolingaka nga nalingaka bino makasi donc so nabosani bato bocomprendre ngai babi Blandine Omar ya Blandine Omar yo fozalaka kaka Blandine Omar mama présidente donc bato nyonso bolingaka nga nalingaka bino mpe bolingaka nga te boza oblige otala nga mpo nga na otala nga bino te kua kozala mbanda boye eza lipala nguba te eh. Eh, nga na otala bino te bino nde bozwaka ntango otala nga kozala mpe na mbanda boye eza mpe kaka komela pema mpo Oh. Yo ofinga nga na telefone nga na ofinga na micro. Nyoso makambo. Eh babi mobali kitoko mobali akangi masolo mikolo c'est Tati Lopez honorable mbala pembe. Ta o bolinga nga na lingaka bino pe bolinga nga te ozo obligé otala nga ba dédicace za moko kivile. Eh, Jasho, bino mobesi nga yawa. Eh eh. Oh, oyebi nini? Mikolo nga naloba bakosisa yango te parce que bakosisa yango te ntango baluka basisa yango ozala motema na bango bayebi ntango te. Donc voilà, merci beaucoup na bandeko nyonso bolanda biso apasa libanda badiaspora et euh, bacomédien bachangea jamais ta papa mokolo boabokelanga bilele. Donc voilà un peu euh, donc merci beaucoup na bandeko bolanda biso. Je vous aime beaucoup. Nakotika jamais kokata masolo ya baémission to ya bathéâtre mpo bomona nga te esalanga mpasi. Merci beaucoup na Jael Show oraisonne euh, ndeko na yo. Donc à part kozala artiste ya mboka, donc raisonner grande époque. Merci à toi, je t'aime beaucoup, tu le sais. Et euh, merci na bandeko nyonso. Donc euh, en tant que congolais tolinganaka koluka koyeba ekolo na nga te, linganga en tant que congolais, ça c'est très important. Songi maaza ekolo nini nesi nga naza 100% mopende mama Didi wa mopende papa Givu le débonnaire mopende. Donc soki oza mongala moswahili olinganga te, mais na vivre na Katanga na Lubumbashi mboka ya Deolo Luindu la grand frère propre mon grand frère oyo invitanga depuis Lubumbashi oyo ayebi masolo mboka Chimène Zema Mercedes eh, Chimène Zema Mercedes ayebi ke au grand frère propre. Donc euh, restaurant Elubu ezobasaka bambula parce que Chimène Mercedes a ahonora baartiste ayebi nde korespecte bamikro baleki mokonzi na Lubumbashi akoyambo comme il faut, ako même kologe na grand, na grand hôtel na bango, donc grand Caravia parce que oza déjà star. Merci na bandeko nyonso balandi biso et merci beaucoup, je vous aime beaucoup en tant que Mao Give mama Nandisa mama na ANL Fortune nalingaka bino. Nzambe na nga pambola peuple congolais partout baza na libanda eh, digital oza comédien digital eh, yo yo na eh, ye na Jorvi botikanga na ye MC Yambe nasala émission s'il te plaît, botikanga na émission bien. Tokomi na so na suka bobi ambiance abi émission mundu bien que obisinga komona ye te. Ya batama na ye. Ya batama na ye abatama lokola ndenge abatama me namona baplan na bainsert wana bakokani baza te. Donc gros bisous à toi bandeko nyonso tu Patrick Malwaveni le baoba babi mbote ebele babi Gel Show na mboka oso okufeli koluka nosu te oluka bamillion hein? Obenga Global Express ya boss Patrick Malwaveni oye pana ose boss naza Gel Show naza na mbongo te oleke ndeko nanga kundama na soni sunganga bakundama akopesa yo cameron mena apesa yo musique apesa yo nyonso oyo eza ya funéraille okonzi motu mpe elengi esala lokumu ya Gel Show parce que lelo kine ebebi naosala filme moko eleka na Tam Tam de l'Afrique. Epa papa Dieudonné Muluabeni, pa papa Dieudonné Mulobe, pa Dieudonné Mulobe alakisa film wana matanga ya Congo. Okufeli nga mao na yo leso toleli jeli na biso mama ke jeli ya mbala kele nsima nango je naye nazonga na transport te oh drôle hein? Mais tosala yango grâce à les baoba Patrick Malaveni donc voilà. Mami balobi mami mami. Olandi bango kivule émission eleka tellement molai eh, tosuki émission eleki 30 minutes donc ekosila elengi la publicité babi lili mbaya bo biso tosukisi awa mpo bango kivule abwaki tellement émission esila elengi. Voilà, merci beaucoup na mami à partir des États-Unis mobali ya ya papa Paul Fikipo awuti kosa 50 ans depuis le 22 décembre. Papa Paul Fikipo, Esther Paul Tritish, bino nyonso gros bisous à vous. Joyeux anniversaire papa Paul parce qu'il est esili te okoki 50 ans. Mami ya Nathalie Fikipo, je vous aime beaucoup. Sandra Mukoko, nalingi bino mingi. Bo comprendre toza na émission. Bye. Rendez-vous na émission. Nde tozolokota papier elenge ya Congo Glodi Diasika la mignonne hey! La mignonne hey, Tracy Mbelenga pro hey, Tracy Mbelenga pro kata.